Bavanda eba ba Canada, soki toye ba France, ba Belgique, to na Kisasa ba immeuble ba Gombe. Ye na vie na ye a gérer ata boutique ya 4 personnes. Na vie na ye ya Mike Mukebayi. Zwa séparation oyo na JB, c'était le 97. Lelo to na 22 ans. Wewe avanti Wenge, JB avanti BCBG. Bato abimisi bato ba boss. Lelo omona lelo fabrication ya patron. Tala ba Robin. Tala ba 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 depuis. Tala ba Bill. Naye te soki okoma. Bato oyo abimisi. Omoni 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 Robino. Akozwa akozwa nani en otage. Mike Mukebayi. So tuni ya bobo inano. Ayebi so omoni Fabrigas. Akozwa Mike Mukebayi en otage abando futa ye. So bana misala wewa moto abimisi. So ozolinga okende ti na niveau wewa. Ntango na atinda mwana voyage mwa Mukebayi na vie na ye atinda ni cochon ni pigeon ni rikulu. Ntango Sankara amata avion Mukebayi ata ye avion ezala nde boye ata na likolo. Zwa Sankara trois fois parent français. Zompane lelo na minute oyo so ntango mutu Mike Mukebayi azengi ameka wera tozonga mpenza normal wera akenda kodefendre biso na Union africaine na Stade de France abimisaka drapeau nini ya mboka. Voilà. Merci beaucoup Papy le Prince. Mais Papy le Prince. Naza na ye. Faut na expliquer ye a comprendre. Oh, ndenge balobaka j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda taba ikote. Sensi. Nganda taba. Fene fene. Nganda taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Descartes Construction et yeah Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata na mbongo moke opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya kozwa colis tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour artiste. Que Dieu te bénisse. À ne pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raph Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci site eumela. Raph Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitoko neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss. Merci beaucoup. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Merci pour vos soutiens. Super salutations à vous. À vous. Bonjour, bonsoir, chers fans. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Et ben moi, Betty Massemou, je suis là pour vous servir avec beaucoup de joie et beaucoup de plaisir. Salutations à Omelette MC, papa Nafatia, papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin. Et je pense à notre cordon Serge Piana, Christian Bouy. Salutations à notre boss, l'ingénieur Rafungi, depuis les États-Unis. Qu'est-ce qui se passe entre Werrason et le député Mike Mukebay, le député provincial? Je ne sais pas. C'est pour cela que je reçois pour vous Papy le Prince, le porte-parole de Werrason. Nous allons parler surtout par rapport à Mbutu Mbutu, hein, entre Mike Mukebay, le député provincial, et puis Werrason Hugo de la Forêt. Et bien déjà, je suis avec mon invité, mais permettez-moi quand même de saluer la joie de Pichou dans ma belle, hein, depuis France, maman Emilie Nzemba, depuis London, maman Eli Kele, maman aussi à papa tous Pépélé en Betolo. Je pense aussi à John Louis l'exceptionnel. Hein, donc, la joie de Pichou na balobi, Yone Makambu, hein, maman sociale na Bokobak, omelette à Binangana et Bisayo, chaque émission kaka maman sociale, maman sociale, la joie de Pichou na Maboko Bank, omelette alobi asepela et ça l'a bien. Pour moi na yebise nga lobi na France wana mutu moko ezalaka la joie de Pichou na. Donc babiye siko andima yo pour le 27 mai anniversaire ya Betty Massemou. Ton champagne efungwama omelette ya ye siko aokende melango na bébé na ye Fatia. Hein? Donc le 5 juillet, ce que l'anniversaire à bébé na ye omelette vraiment asepela na yebi ke yo kutu na longolaka na ngai yo po yo so na lobi kaka mbala moko au réagir. Yo pa le raté quoi. On a le bara nzamba pambolo bana lelo ti lobi talaka moto asunga fondation Betty Massemou, la joie de Pichou na maman sociale wumela zala zala. Donc la lobi bazwa nyonso na France na tikeli bango batikela ngaka la joie de Pichou na champion Kayembe na Kenya. Blaise Kava, de gros bisous à vous. Voilà, je suis déjà avec Papy le Prince. Toza biso la balaba la place to ça l'émission to le belara makam oyo ezo le kalakati ya Wenge musique à maison mère chez Werrason Hugo de la Forêt. Prince, bonjour, bonne santé. Ouais, santé papa, par la grâce de Dieu. Voilà, en tout cas, plaisir. Vraiment, tu as bien sous na émission na biso. Talaka Betty Massemou, vraiment soka kiti, eh le Papy le Prince boy baké, bozala toujours sepela. Maison mère mobimba ndenge nini Hugo de la Forêt, programme surtout ba uta ko beta samedi passé. C'était très bien passé. En tout cas, programme du Toko. D'abord on a remercié boss nanga zotala biso ndela ya palais Werrasonic, mon big boss le roi de la forêt, maman Sidi Jimon Patana passé. En tout cas bon séjour na Kisasa. En tout cas samedi ça y est événement du siècle. Tu as une péto comme si demande ye molo mombedi. Tu as un centre culturel de la Pâque. Donc talaka ke péto comme concert VIP. Donc bana tchango balaxi Werrason bolingo. Babi niveau to voter là na niveau tchango. To sepeli ndenge lelo su obetela biso. Tala concert idi de là. On appelle 3 jours ya provision mais babi te to monela oyo. Toleka ito makasi. Po tola tala to beto moni biso. Tola tala oloba te to beta to sali plein. Bon toi yebi. Quand on parle du plein, nous voyons directement Werrason. Faire du plein, c'est faire du Werrason. Synonyme à faire, il y a plein et ça Werrason. Donc c'était bien passé. Déjà vendredi, oh, Toza bongo na na Nzoko. Eza sur demande ya ye mo MBD business. Oyo na yeso officiel tuku. Représentant valeur ba panneaux solaires na Congo. Tatola village tuku. Ba bana nyoto Kingasani partout monde entier. Na bato babengi nga baza ba maluku babi non mpo na Werrason fo baya. Jenny Badjoko ayebisi nga papi le point nde eza boye. Première fois tokengana ndule oyo eza na kati ya nzoko eza wana et puis chaque mardi mercredi jeudi comme d'hab Jenny toza beti toza wana na zamba mardi eza en coulisse en coulisse ya rapport na bino basi ba Jenny Badjoko bango banani ba Sabrina Sampio ya ba Londres to bayaka nde bayaka en coulisse mais mercredi jeudi eza ba répétition bato tout le roi de forêt apesaka chance ya kosolola Sele Mfumu mpe akoyeba te mpenza oyo aswana na besoin naka nzembo ya femme modèle oyo eyembi na mama Sileji Mampata eza bongo mais mardi ezalaka coulisse oyo Werrason à part basi apesaka chance na bagroupe oyo soutenaki na WhatsApp a commença par le chancelier de Werrason wana yaka dirigé par Dr Yves Malongi batiti kani ba faire des millions ba Rachel Gina la poétesse toya ba levo Werrasonique omona ba président Ride Tuka ba mama Edwige na Goma toza ba 100% Werrason wana omona ba Johnny Milongo toza na ba les fidèles de Werrason les intimes de Werrason les nzo de Werrason wana ba mardi mais mercredi jeudi wana ba répétition publique. Voilà, en tout cas, je pense bien Boyoki euh, Papy le Prince. On les a juste euh, euh, programme P à orchestre. Papy le Prince, qu'est-ce qui se passe euh, entre Werrason et le député Mike Mukebay? Parce que namoni oza vraiment na colère ya mabe nayebi te eza nini yango wana eleka na kati. Mpenza eloko ezoleka te betie faut comprendre bato mosusu peut-être moye bitinda mosusu bakotinda moke okomi te oh. ozongi te eza lokola bato mosusu nayebi te omoni lelo betina oyebisa yo motu nyonso tu te na vie na ye il faut omona longola bilamba bando otanga soki mpo obenge liboma mais makambo mosusu eza na derrière moto liboma ebandi ye zompo abeti moni bato mosusu base toyebana bino bato internet base ekoma ya suti na makambo ya na plenière donc yo bavotaki mpo osala base nde bavotaki yo mpo motu oyo okoplaide mpo na bato okende oloba oyo bato bavote batindi yo papa félix alingi makambo wana te aye wana papa félix nde aza wana aza président na biso aza na besoin rigueur ezala aza na besoin ke biso tu toyeba makambo tosala zompane ntango yo bavote yo bavote mpenza wewa bato bavotaki yo nepali baleki bato bavotaki wewa so na mayele yaka pesa apport na yo yo osala nini mpo yo obandela kotelemela wera epuis ozofinga bawewa ozoboya ba jb bakofi bato bapato oza mwana mosala bango te bana belge biso moko bana misala wera oza te moni biso moko bana misala wera mawera asala mokeba osala nini oyo yako oze ozo dasi yango fabrice abi on mélange pas les patron les domestiques moni sentiment ya wera papa enga akobelge marki mokeba Zompane ana niveau te okokoma ntina niveau oyo beti papa chéri abi d'abord il faut respecter les gars qui ont vécu zompane toyeba kopesa respect na bato oyo tozotala moi makambo oyo basala mboko mokeba aza na niveau te omoni ata linzaka ya pusa pembe na wewa Mais tout ça kaka mpo ndenge alobi que Werrason aokeloba nini na parlement aokesala nini place na ye eza kuna na parlement te. Ntango bakendaki kopesa na urne bino nyonso boyo vote donc Werra azali zoba ya kopesa kuna mpo ayebaki akoloba nini ye moto fa tuna ye ye aza nani ye nanga moto apubliaka ye nani siko ye akosala nini kuna zompane ntango Werra abimisa bato bapatron asunga bato ye pecher zompane ya beti tovandi na yo tozonga normal wera aza tolonga na ke wera possible ma wera osala mboko un simple individu comme wera lelo na minute oyo ana bafondation wera aliaka na baorphelin aliaka na bashege wera apesi bato peuple oyo eza na mavoti te te nani aye te soki elelo na marsavco oke lelo na na plein victoire oke na basociété ya kuba oke na babiloko ya banini oyo apesa bato ba misala bolingo oyo baza nango. Mukebayi akomisi bato soki lelo beti wewe azwi atali yo makambo esimba te toke kota awa donc ressource na yo bana na yo makambo na yo okoma ozwa eloko moto ozobokola bato baza na mpati ye asala nini Mike Mukebayi mawewe asala vi na ye bandoto wana ye ti akufa asala ngo zompane wewe ye wana te mpo azwa mbongo asomba jipe mpo mama jipe kobeta te aye te mpo aluka pete asomba ndako mpo wana bandako na baetats-unis combien de ndako wana na baetats-unis badallas na bachicago kote babos Eh, mibale deja ebimi eza libanda na misu na ngai nazomona yango eh, troisième mpe koli kaka ndenge olobaki troisième ngai nde libanga te mpo na yawa te nayesi zibe service nazwaka ata 37 koli awa na zibe service na mbala moko 37 oh. nga kuna nabangaki nayebisi mwana tiaka 3 ah bon eh. yiba yango na kiserie na bango ya mosala hmm. baza mpe na brazzaville Eh, mwana alobaki na nga mpe na Angola bazali. Bazali na Angola, bazali na Brazzaville. Seke tobenga bango monde entier. Okokanisa ye lokola mondele. Namoni yango. Aza mondele te. Eh, azalaki awa. Yo moto oza na France, mm. précisément ezala na Paris, mm. ezala na Rennes, ah. ezala na nini, na Lyon. Ezala esika nini soko oza na koli na yo konyokwama na yo te banimero na biso yango wana benga na yo zibe service akolivre yo carton mpe koretire ye moko akoya kozwa yango mpe akoyawa na kisasa kaka kisasa te ya manyata makalu na point noir mm. na brazzaville eh? na angola mm. na kinshasa Place ya kobunga eza te. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, deux minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikotein, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté hmm. Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Bavanda eba ba Canada, soki toye ba France, ba Belgique, to na Kisasa ba immeuble ba Gombe. Ye na vie na ye a gérer ata boutique ya 4 personnes. Na vie na ye ya Mike Mukebayi. Zwa séparation oyo na JB, c'était le 97. Lelo to na 22 ans. Wewe avanti Wenge, JB avanti BCBG. Bato abimisi bato ba boss. Lelo omona lelo fabrication ya patron. Tala ba Robin. Tala ba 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 depuis. Tala ba Bill. Naye te soki okoma. Bato oyo abimisi. Omoni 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 Robino. Akozwa akozwa nani en otage. Mike Mukebayi. So tuni ya bobo inano. Ayebi so omoni Fabrigas. Akozwa Mike Mukebayi en otage abando futa ye. So bana misala oyo moto abimisi. So ozolinga okende ti na niveau oyo. Ntango nga natinda mwana voyage mwa Mukebayi na vie na ye atinda ni cochon ni pigeon ni rikulu. Ntango Sankara amata avion, Mukeba ata ye avion ezala nde boye, ata na likolo. Zwa Sankara, trois fois parlant français. Zompane, lelo na minute oyo. So ntango mutu Mike Mukeba azengi ameka, Wera, tozonga ba normal. Wera akenda ko défendre biso na Union africaine na Stade de France, abimisaka drapeau nini ya mboka. Voilà. Merci beaucoup, Papy le Prince. Non, non, Mais, Papy le Prince. Naza non na ye. Voilà. Faut na expliquer ye a comprendre. Wera na JB na listing ya monde entier musique. Ce sont des gens oyo basala na monde concert le plus au monde entier. Ba mibale babeta na Fikina de 22 à 14h masasi ebeta mpo bakita. Oyebi. Wera na 4 kora na mboko. Ete sokoma. Wera wana aza na d'abord ambassadeur universel de la Croix Rouge, ambassadeur universel des enfants soldats, ambassadeur universel de la paix. Zompane, omona batitre ne donc sikoyo yo mutu boye boye olamuki na osibitima eyabeti nayebi te peut-être nayebi te soki bakanga peut-être ndoki na age ya 10 olia 15 voisin na kipese nayebi te soki peut-être wana problème familial oyenge bandi koboya wewa kofinga wewa ye moto ya mayele beti depuis 1960 bato ya mayele bakenda mingi basala monde artistique. Voilà. Michael Jackson. Passons, Papy le Non, passons te. Tokende. Michael Jackson akufa patron. Elton John. So Johnny akufa patron. Ah na Kisasa. Vieux Kala akufa ndeni. Eloko te. Papa na biso wende conseil akufa ndeni. Eloko te. So na monde artistique. Baptiste nani akenda kodefendre na kosi na bango beti est ce que normal omona biso oyo nga mo j'ai vécu tokenda braza studio pedale bien na studio est ce que okoya studio na Congo na kini na biso lelo soki ekomi bastudio nde tokendaka Paris na studio Makade musicien nini ya France akoya studio na Congo mpo towana eloko te lelo oyo beti soki awa babelge kutu baza awa te na baa na nini na sale na bango sate ya oni Bruxelles toyoka kutu andela gombe eza ba français yebisaka sali nini na malonga ya Congo eza mpona baartiste eza te sikoyo boza na besoin bato badefendre yango te par rapport ya quoi lelo beti toza tosa émission wewa sa formidable oza besoin formation tobimisa combien de mbongo wewa abimisa na studio mpona baséance combien de mbongo abimisa mpona kosala baclip combien de mbongo abimisa mpo ekende na tokende kaka na super awa oyoka nzembo 100 fois so mpo artiste akufa ndenge nini toza a baartiste aso akufa ekomi cotisation babanda olela me toyebaki oh, artiste oyo asala boye oh, siko bino bato bata mayele bokenda kuna eloko nini bosala est ce que parlement eza français bato babonga na français est ce que français eza langue na biso ya mboko oza so owuti wapi oyo soki bauti kosukola wapi oye na yo obandi beti papa Félix bapapa na biso bavital bayebi ke toza na besoin changement toza na besoin mboka beti faut se retrouver mosasa nga mpe ya se retrouver toza na besoin te otangai baklasi moso ya lokuta oyo akosela biso ye azala journaliste lokola yo mokolo nini ya journalisme na ye adefanda bajournaliste emoni ata na matadi ya pambo tala ne biso Werrason azala musicien mais aya na batrophée na mboko Werrason azala musicien aremeta papa Kabila le père batrophée bomona so ye ayi journalisme asala nini. Voilà, le Congo doit changer et surtout. Merci na papa ouais. Molière. Voilà. Merci na papa Molière. Abanda bunda. Émission babola. Pe na pepe okende. Beti toza na besoin changement. Toza na besoin lokuta te. Qui sont pour wa qui sont contre oyebi eloko osalaka te. Donc oyana lokola peut-être ozala no pêcheur moko boye. Zompane oya mpo buzoba ya Wera aza mutu oyo boyomba tala bango manipule Wera na lolenge te moni bakai yango moni aire moko boye lelo na mboko nzambe asunga papa Félix aza un jour ekoma mpo otya libaya fo ozala moto ya mbongo politike fo ozala mbongo mpo osala yango so babikake mpo postule 100 000 dollars ya oya. Ça la c'est Papi le Prince, merci. Namoni vraiment euh, colère ya makasi ya mais vraiment Papi le Prince. Tobeta masolo ya musique hein. Ezalaki na question moko euh, ezalaki question d'actualité mais tobeta na masolo ya musique. Betty, d'abord il faut toyeba. Ah, Freddy Matata. Donc moi babilo mosusu faut koyeba. Towuti wapi? Tokomi wapi? Tozokende wapi? Totika comédie. Politique ya monoko te ya lokuta. Oyo okosi nga mpoza nga boye boye après suka film pa okomi kuna ochange makambo eza bongo te. Toza na besoin ke bato bayebi parcours ya Werra esika abandi na esika akomi na mambo asala na ndenge bato batinda ye kuna ake oloba eza droit. Werra aza avocat te oyo ayeba baarticle, aza docteur te mpo asimba thermomètre, aza professeur te mpo akopesa cours. Oui, il est musicien, faut défendre cause ya bamusicien. Betty, d'abord Werra c'est musicien. Voilà. Il faut et, défendre cause ya surtout, musicien. et surtout il faut toloba eloko mpenza très important na Assemblée nationale, eza na balangue nationale na biso nde balobaka. Okoloba lingala eya langue nationale, okoloba chiluba, okoloba swahili, okoloba kikongo, eza parmi balangue nationale na biso. Chinois eza bongo te. Eh, talaka confrère nanga chinois ayebi masolo bien. Mais Papi le Prince, tobeta, oyebi ke ele eloko moko oyo olobi ke ce sont des complexes, nayebi te complexe yango eza par rapport à nini, par rapport ya nini? Wana so ce sont des complexes. Ovandi boso olie nini, oyebandi na banda komba Werra mpona luka bese nazwa succès. Beti omoni tovandi boye, moni bango na vie na bango. Donc yo bule na ye na omi député, nazwi mbongo na bandi mwana baki epoto okimisa bango mpona okomi député. Oyo aso bani bavanda ba États-Unis, basisaki na États-Unis, ana tanga complexe ya poto te, ana baimmeuble na ala Kisaso oyo bino boyeba ya Gombe. Donc omoni bacomplexe mosusu, omoni complexe d'infériorité, moto esala moto bando banga moto bayebi ke bakana na problème oyo aye na parlement. Problème eye, il faut badroit baartiste ezonga, bakotisa mbongo na Kongo tu neti biso baartiste tokotisa mbongo. So pourquoi tozwa rendement yango te? Lelo bino boganga a baivoirien, banigérien bamoleka biso. Ntango wana babeta Bercy, est ce que nigérien na wana abeta lisolo? Complexe na bino moko yango. Moni musicien, il faut eza traitement musical et puis traitement médical. Voilà. Faut koyede bato bana traite bango. Yamoni formidable ezoya bozwa traitement aye na problème ya recette otekaka eke makambo esimbaka te. Yoka générique ya parki bamo makambo esimbi. Voilà, Papi le Prince, merci beaucoup. Wana ezalaki question d'actualité, tolobela mpe makambo etali orchestre Maison Mère, Werrason et surtout émission tosalaki la fois passée. Nayokaki olobi Pacho RFI osala 5 ans de prison ndenge ka justice ekakele. Namoni ke akei na nete un mois et demi. Écoute, koloba te tosalaki nde nalobaki longola, rectifie mpo tosala émission. Pacho akei naye soki justice moto esengi ekende kuna, nabetela ba 5 te, rectifie yango. Nga mpe natunaki so bakati 5 ans de prison, yo oloba yobi ata bakatele 5 ans de prison wana eza justice. Non, nayesaki yo justice, que la justice soit faite. Longola mama 5 ans, loba justice nanu mpo oyebisanga ekobeta bato likambo ya loba te. Bon, bandeko botala émission wana soki Papi le Prince aloba to aloba te. Mais nga question na nga natunaki yo ezalaki bongo ke soki lelo justice akati ke Pacho RFI asala 5 ans de prison, okoloba nini? Opesa mpe point de vue na yo. Siko lelo aza libéré, je sais pas, est ce que ezalaki arrangement entre Werrason ainsi que oyo azalaki plénière, donc ye mutu afundaki Pacho RFI na Pacho RFI ou na famille na ye, mpo Wera bandaki koboya nde toyokaki même bajournaliste basenga bapardon, Werrason aboyaki. Mais comment lelo Pacho RFI aza libéré? Oza journaliste, c'est des preuves tangible. Yango na famille ya Pacho Refi, mama nde bakendaki epa Wera kosenga baexcuse. Otala baimage oyo Pacho asali na prison ya kosenga mama Mampata pardon, ya kosenga président Werrason pardon. Frère Patrice ya na Wera aloba pardon eza arme elibéraka. Bamosusu eza la grâce ya Héritier Watanabe. C'est pas la grâce, kotyaka bagrâce te. Moni Nzambe ya likolo oyo atalaka biso, so wana opesa motu grâce, Nzambe ajaloux. Tout ce qui respire nous l'Éternel. Nzambe alingaka te ke baloba grâce na ye ndenge aliaki. Na bokasi te ya Héritier Watanabe nde abimisi Pacho RFI. Non, c'est-à-dire quoi? Pacho a demandé pardon à ce que oyo asa asalaki. Il faut avouer et à moitié pas pardonner. Mama ayaki, Patsho asali ba video, ntango asengi pardon na ye, yango président mama abi problème eza te, batika ye abima. Ozo comprendre? Balongoli plainte. Justice nde eza wana, ata ngai yo nafundaki yo. Ntango nayebi so ke ngai na minute oyo nalongoli batika yo, bofuta droit ya membre. C'est ça. Eh, donc Werrason atiki, comme asengi pardon, une fois t'avais moitié pardonné, yango asali alongo plainte mais makambo ya manda etalisi Wera te. Faut comprendre, ye moto alongoli yo mais amande so yo oza nango te, obanda oluka beti besi balongoli nga plainte na na besoin eloko eyesu bamona te. Voilà, yango tokaki Héritier Watanabe apesaki 2500 $ ya amende. Pacho RFI. Amende kwa 2500 d'abord eza lokuta donc. Donc c'est-à-dire que nde eza boye nakobima Pacho Werrason mama Mampata bayoka bolimbisa pa Pacho balongoli do dossier esili. Voilà, Papi le Prince, nayebi ke eza nango eloko deja elekaki mais lokola nazwaki yo te, yobi kaka nde ezalaka kaka ba plan du temps ya yo mpe na ya ngai ebanda kozala vraiment ndenge moko te, mais lelo lokola tozwi yo na olinga mpe nayoka nanu point de vue na yo par rapport ya makambo collègue na yo asalaki Pi Roger. Balobi nudité ya Pi Roger, tout le monde amoni yango. Oh, Pi Roger, c'est un porte-parole oyo asalaka na un grand orchestre, hein, orchestre cher ya Werrason de la Forêt. Nayebi te bamosusu bayoki oyo te, Wera fa suspendre ye, Wera fa longola ye, eza personnalité na ye abebisi et tout. Nayebi te lokwa yo moko oza vraiment mieux placé, oza na boîte et puis la bouche autorisée de Werrason de la Forêt, bojugeaki yango comment? Non, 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 omoni beti m mosu faut tourner page, hein? Donc omoni vie privée mutu na mosala eza des choses différents. Yango bato bazokotela baprison, tozosala émission, Wera asali boye, okota vie privée mutu. Pacho akenda ofinga na mwasi ya Wera. Donc ntango oyo ozobeta lisolo Pi Roger asali boye, vie privée neluka ye, ça n'a rien à voir na nga. Vie privée ya mutu eza makambo oyo tobetela te. Moi je suis le porte-parole de Werrason et non ya Pi Roger. Il est là, akufi te, kende yamba ye, tuna ye oyo azo raisonne na minute oyo. Nga ayebi te, makanisi eza yanga te. Jésus ta bakutani ya Satan, Satan nga meka ye, Jésus ayebisa ye: arrière toi Satan, tes pensées ne sont pas des pensées de Dieu plutôt que de l'homme. Donc bamwana na balobi ete ah ata na okosa, donc makanisi ya Pi eza yanga te. Voilà, merci. Defo oluka ye. Voilà, wana mutu na ngai déjà, rendez-vous eza déjà, hein, Pi Roger oyebi Petit Masembu, donc ya lelo te, ya kala tobeta masolo nango, mais bato kaka boyebi mitema mabe mpe eleki trop na mboka oyo, ah, surtout bandeko na biso ya poto, eh, donc esala bien te, vraiment esala bien te. Bomekana mpe kobongisa. Tokomi na suka. Papi le Prince, un dernier message eza ndenge nini programme orchestre et puis quelques salutations na numéro ya contact na bafano balingaka yo. Dernier message kaka, vendredi toza bongo epa MDB Business Fiso Ituku na village Ituku na nzoko boya vraiment ebele. Tobozwa ya chance ya kobina déjà avant go formidable po kala to te totoboya formidable parce que yana bacondition moko beti osepela tovanda na yo oyoka formidable na se seka moke ya live déjà partout. Comprendre? Donc c'est-à-dire que bosepela na chaque mardi, mercredi, jeudi toza bon na zamba plein formidable. Bato oyo balingaka Papi le Prince, oza na besoin opesanga conseil, numéro na ngai eza clairement code ezalaka mwana nga obeta 240 okende mama na plus ya Wili Musheni 97 067 16 44. En plus ya Wili Musheni 97 067 16 44. Là on a profité l'occasion d'abord à remercier grand frère Pop na Nouveau Paris, archevêque Ben le Bobo. Félicitations à opération Zéro Fenia ozo fortifier bato fo mosala. Tala ndenge betima se mwasi bazosala. C'est ça. Bo biso ndako na banda ntongo kosala bémission ti sikoyo naza osala ngai oyo naosala sikoyo yo mobali moko bovandi no kaka mwasi asalelaka o, c'est pas bon. On est pas là mpo na ntango so ya bajikolo na ntango ya buzoba to na ntango ke moto foke mosala. Napesi bambote makasi na Yauli Penzeme na Paris, Yauli Penzeme masa na ngai na kati ya Paris, Basiman Kinganda, Kinganda ya Basiman. Na remercier Kandi Tusevu na kati ya Paris, Alain Mwela Paris 16e Saint Valo na kobosana ye te. Napesi bambote na Shikito Bango, na remercier Titi Mofuta 3D, Papi Kibanda somba lelo lalta lelo ye aboga leader Bolax Biaku. Pourquoi pas na Dieudonné Mulobo, Mister Cash, na Caleb Lola, awa na kin na remercier Empereur JP Lumbala, vie na nga honorable Timothée Tshimanga, na remercier Jenny Banjoko, babi lemba na maboko na yo. Toaka ninga ya couloir saint ya Jenny Badioko, napesi Sabrina Sampio, mwana Londres tongo. Sabrina Sampio bambote makasi, ba bato oyo balingaka Papy le Prince. Bambote yo mpe na remercie ni ngai toza mais Mike Mukebayi tala nzela ozokende oyo eza premier soin so continue deuxième soin na okoma kotika bakunda motolo na yo. Voilà, nous sommes à l'arrivée, à la fin de notre émission. En tout cas, Papy le Prince, merci. Tout commence bien, finit bien. Merci beaucoup déjà à la joie de Pichou, ma belle. Depuis France, Maboko Bank, maman sociale. Salutations à maman Mini Nzemba, maman Eli Kelemba, moi c'est à papa tous Pépé Lembeto, le maman le 27 mai anniversaire, ya Betty Masemu. Anna Sepela, et ça l'a bien. Anjo Lubila l'exceptionnel, Betty Masemu na yo Sepela. Et place au pela na yeba ka ba vrai vrai, ba yebanga po bozalanga na motema quoi. Champion KMB, de gros bisous. Merci beaucoup déjà à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, Ben Tika, Post, Haïti Benecha, à toute ma famille, je vous aime énormément. Papa Daf Moubama, le papa de Joyce Daflin. Merci beaucoup déjà à mon frère chinois. Ah, donc, Walobi, chinois, quoi. Yo, toyeba na ekala, moto moko bien. Mon frère, le nom c'est qui encore? Hein? Arbot, hein? Arbot, en tout cas, caméraman, il y a bien, donc, tout ça, Moussala bien. Hein? Arbot, merci, il y a rappelé un chinois. En tout cas, Moussala le Kakitoko. Merci beaucoup, mon frère MC Omelette, Papa Nafatia. En tout cas, Serge Piana, Christian Bouy. Et pour finir, merci à mon boss, l'ingénieur Raph Ngini depuis les États-Unis. En tout cas, de gros bisous à vous. Et donc, message, il y a Papy le Prince et Komi, hein, ezalaki ka émission, tout ça là qui peut, kozola bino actualité. Je pense bien la journée. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya moke boye. Otie na poche voyager nango keno partout olingi. Na bouquet na ya Sepela TV. Sepela TV. Mema biso ndenge ozomema biso wana kaka. Machine madaka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.